biloko na kutana nena vilonga kimbuta nakati poso mwino melibanda nene timondele. Je vous assure si vous la voyez vous allez péter. Posé dans les verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il conduit à cause de son nom. Oh. Ne me dis pas que je rêve. Yemerlin, depuis quand? Non, selon Maïté, depuis quand? Théo, quoi ça na ironie té? Quoi ça ironie té? Yemerlin, depuis quand yaya? Ezani? Théo, quoi ça na ironie té habillement na ngai? Nazo tout na yo. Ezani? Zambe na ngai, zambe na ngai. Mwana mama na ngai ye. Hey! Et sans effet. Oh. Yemerlin on dit maté. Ndi ba bota biso sko lia biloko te. Oza homme marié, même nga na homme, na lia ka boité bongo yo yana ngolia bo. Oza mwasi. Non dit mango naza mwasi mais na sala mbali na nga boité. Ate na obala na sala ngote mubala obala nga ozala heureux. Pona nini obala to pesa nyonso ya boye Yemerlin. En plus les deux à dimanche, les deux à que no couple zananda ta mwana. Atiki mwana simiza ke lelo Yemerlin opeki sangate ya opeki sangate pardonner na obeta mesa. Yo kana nazo bana. Non yo kate Yemerlin on est zakita to zeba miki na ogangela. Tina niveau ya na komi cadre universitaire. Mama ya kina mu. Ayem. Na kamuninga na ote. Nabi o yela ngake no yaya en tout cas mwasi abongi na yo eza ye wana aza mwasi malamu sukipana ngai yaya en tout cas mwasi ochana ndako ye wana. Saka binote. Mais ça m'a béfou au dénoncer, au gérer pourquoi? Après avoir commis ça, on a dépensé na kibala mbalami balé. Mais c'est que comportement bandaki avant. Yaka soué na ngate obala défaut. Wa? Oyoki? On ngalo bangwana. Et si l'entend mboka nyaza, enfant da te, mo kana na yebo. Neza mna obima su tenga na yelelo. Marena okantani. Azokantani. Libale kufaka. Kobala ezate ke na okomi na nyoso tu. Obima. L'autre fois na ibisa kayo. Tango benga na téléphone pona mbongo nini osumbongo nini ngwana bingo. Kokosa kosanga kasi. Nakosa tizembo. Nandi na tangati. Pourquoi mais yaliza si abisa la nini kaka yo. Mais okoma pe mama. Na ibisa kayo. Pire sera na okomisa ka boyela ke mwasi libala ye wana mwasi kitoko ye wana. Suka na ngo. Par hasard, atuna zakala autonine. Bata pepe bala basa mwindu. Eteke po okufela pembe to mula ezanini. Ezanini omwe kandele kinomboka na nyatibo. Yango rozi bien mungu ayibisinga mboka ni yana okuna ko molema makayabu Thompson na okauka. Kazo boya nzoka ndango. Nani? Zakala no si sango yo moko. Oko si so na ngai te. Mama ba changer yo to nini? Zwa message ko yo. Comme ça pas mama. Donc, oh, bonne na bomba. Quand on yebeli mboka na sa bomba dalika. On a sonité hein. Ndenge na ko bomba. Oh, boka singa na bomba na lobango, na cachotte na banki te on na bomba. Mabe. Tout ces pays ici bas. E ko pena nini? C'est que na mwana polo ngake pampex la tsake bilamba. Na sala kana mwana nga. Ya e pa mbiso boyti. Ko mwana ngaba pampex. Mubala kotika la mubali, mwasi kotika la mwasi. OK. Oh. Oui, au gangi, au siliki. On a raison. Vous suis pareil na tabi doko na zola. Na lia ka pipite boyi bitala. Moi mo so bana bana volia ngoko. Na uti église. Excuse. Na ukinzala. Seme kino azati. Siko mwana moke mto lombela ngai. Ko benga seme te ko za seme ya kibolole bongo te. Azaka mwasi na ngai. Pour les meilleurs et pour les pires. Sinon moi déjà.
lokolo ye omoni pesa message mpo ya mama loba na oyeli kala peta oyo na yo azali na suni tokomona oyo na yo oyo banopoza à l'aise nzambe na nga nde nayeli bonaki mamba bafra académique moyoka na suka bo basanga biso mwa $500 ifale nafuta na bafrai mosusu na barollement makambo nyonso tu mpo na passe L1 kame licence à part ça nyonso eleka nango bien nyonso elekango mpe yango na nzambe ça va soki mpe na mwana na yo tolonga biloko mpona koka suki olia biloko pilipili eza naluka moyen ata napesi nono ndambo lelo yaya mbongo ndambo so ya ndeni nde nazwa mbamo nyonso ti na futi na bambongo ya homme nyonso lelo mpena na obima te nabaki nafa na ndako mpo nazango na ndako na remetro yango mosalobi na obima na telefone soki ezalaki likeko na o wana ya famille na bango ngo apesa aza mwasi na ngai mwasi wa akoto aza mwasi ya yana ngola biloko ni osala mosala na wana biso osala ebe kwa mwana olela te ndeni yo tatino oza wana okosoki mpe na ye tina mai nasuka maboko nakomi ye te okolanda moto mpe opesa bambongo ebele nazaka yaa na yo nazaka yaa na yo yokana biso longo mwana mokili oyo biso toya bacourage kobosana te toya bacourage ntina koma na 9 bana wana eza mpe kaka kikourage sikoyo elo mo mpe te ezangi nabulaki makambo bagence voyageur oyo etindaka bato bavoyageaka babiloko wana oyeke tokobeta yango kobukana te dino develoterie eza yaya tika makambo oloba surtout créer moi j'ai moko boya babetaka ba j'ai banini yango wana yaya parce que la mission na kindi bato balingi voyage trop na kina lelo tunanga soni na boulé oui bien ancien joueur na papa liwa vieux Jérôme papa liwa surtout betonga na ondiri ezala moi ba mona lokwa nde ba jeune moko boye za moi faux toujours lokwa za moi ancien tout ça tout tie lokwa ndeti moi en tête leader à makambo pour moi mutu so amoni mwa mukolo ozosasa considération kanga otala yo boye mutu abatumba kugege considération moins te wana comme insulte comprends opesi da bien na ndimi yango mais mo finga siko ba biloko ngana otsa ba matière yaya en tout cas na yani kemno ki oyo na kembo pena ya solo masa osana mutu ba idée boye tinonga ba idée eza so pas mec photo comme sauver genre total ça est dossier sur tout traiter ngo to pese ba indusa a comprendre que oui ba petit na ba jouer les idées et ba pese cop na bisela Jérôme faza ande souple idée ezalaka esalami ye siko moto akoyamba ngo azala souple likambo na pourcentage yaya aosola masa aosola sosoli te yo yebi te yani sinon nous vivons ensemble nous mourons ensemble tona to pe agene to mela wapi to pe agene atoba lelo na komi penza boyo kovandela nga réunion na ndako na nga moko nga na sati bovandela nga réunion eza na sens te benge na ndako bana tofinga ngai yo mpe mobali nango oza na elobelo moko te ezalaka te soki oyaki comptese na famille na yo bayaki comptese na famille na yo bakuteki ngai mare na nga ezalaki bien to boye so pour la deuxième fois toso baye likolo ebaluka na obosana nyonso lokwa yo mobali obosani nyonso bango mpe babosani nyonso nga mpe na obosana nyonso nokata te nakata pwani yo toluki makambo oyo nyonso omoi ndenge esalaka nayebisaka yo oza na famille nga mpe naza na famille kopesa bango foti te kopia bandeko na nga foti te omoi ndenge esalaka olataki banda kala na bafoto tyakelingi esila ntango tokendenge ebimi yo nakoseka yo mwasi ayokaka oyoki nga nayebisaka awa jour moko tofandaka tala oni famille na nga ana susi na nga yayoki aza na susi na yo mama yoka ntango yo bimaka okendaka mwana tikali awa ere moko nayebi nde basalaka ti te nakeso malipa na coin me bandeko na nga bayaka awa bamonaka ya na bango aza na mwasi oyo tobala na mbongo nabimisa mbongo ebele tala mbongo na bayela oyebi bien toorganiza fete na biso kitoko mpo tokendaka presse te mama lelo eza fond dubai ti so topesa ngo bana basi mosuku banokende ti dubai na mbongo nga na balela yo esala bango basi to bandeko ya basi kopesa bango foti te nga na sepeli basungi nga mpo yo change basungi na nini oyo change basungi nga na nini nga karina na mutu osunga nga te après tout na mutu osunga nga te lokosala ya complice na famille na yo ntango nasala bolamu na ndako kenda kobetela bango
lisolo kari nasala bolamu eriva bamwa mosunga afuta ndako mai nakura fartir yo na kotia likolo mese elobe elo moko te fo nasa efona na mbongo nanga mpasa enda koluko nazongelaka 23 nafuta mai nakura eke so koleka te nasala yango na volonté kasi biso so nasala ebima na poche na yo me ngamu nabotisa yango nono osala kalki bando opesanga mbongo badepense ngo asalaka na ndako da famille otongo bayaka awa otikaka bango bazalaki balobaki elo mwasi kopesa fond commerce te mpo mokola koleka yo na mbongo esili na kobeba yango nakomomona voila yango nakomomona mama nanopesi te poso na calcule mbongo oyo opesa ngai badepense ngo asalaka na ndako mbongo nesila mbongo nesila si mbongo nesila so oyebaka te oui mbongo nesila nyonso na peso esila nyonso esila siko oyo etikala eza nani yo oyo etika so effort na ngai eza yo moko effort na yo moko effort na nga moko oyo eza effort na yo moko yanga esila ozozonga ndako lokola mwasi ya libala walamba na ntongo asukoli bilamba mobali alesi mobali nyonso ozongi na ndako koyanga mbongo na peso si okweya o mosu wana yebelango nzela euti te mbongo na pesa yo esila oyo etikali wana eza ya ngai te zonga mwasi lokola mwasi nyonso na kati ya ndako ya libala soko ozongi mwasi te na yebisi yo lobaki yo moto balanga me soki ngamu na longo na famille na bino tokotala yango mobali tokotala yango na mobali olatiti tala bime mwana mwasi ya libala tala bime mwasi ya libala tala bime mwasi ya libala nakango foto nalakisa para na yo boye zela nakango foto komisa bafamille na yo nga moko na kokende kona kelakisa bango zela nakango foto nalakisa bapara na tala mwasi ya libala nakango foto yo kasi preuve yango nakangi soki nalakisi yango mama na yo te lobaki ngai naza merle ngoma te oyo alongo na famille na bino ya bino kati ya ndako oyo tokotala yango nakangi foto oyebi kobalango bimisa mbokobeteli yo maboko so ozalaki mwasi ya malamu olobi keno femme sage wana olingo osala makele osali wana te olingo ozongo mikitisi tala balobi te l'homme soye soumise balobaki reposer dans les verts pâturages il me dirige près des eaux paisibles il restaure mon âme il conduit à cause de Maman Jolie la belle. Maman na Jérémie na Jonathan. Moi ça va ton papa Ndondo Nikuta na Liverpool. Boni. Tenga na zambie. Lobi Richard Madeka benga kingat. Atindele nga ba petit na ye Zaza da ekeko. Bayaki wa ba lebi ono Richard Madeka mutatindi biso. Oh, il y a bien qui est na poto kuna. Et puis il y a Esther Rodriguez. Il y a na Amsterdam wana na Pays-Bas. Oh, bien qui est pour na makambu ndenge ni batuni soko na tika bale to nazo continuer pour bazulinga bale nani sida moko na kubeta bale nani na Paris Saint-Germain na remplacer Neymar. Paris Saint-Germain ko beta bale. Viens Jérôme. Ancien joueur. Viens Jérôme, ancien joueur. Petit, vous sentez l'aspect, hein? Coupé, il y a kaki. Dans l'ébino, la beauté, dans le lèvre, dans le denga. Sentir, hein? Dans l'ébino, la beauté. Alors, excusez, la perruque à la perruque. Viens Jérôme, vous sentez que l'on a comme moi, ma base, pas vous bimiso. Viens, Nazali. Tu n'as rien. Viens, viens Jérôme. Ancien joueur. Na fait ses libolo. Oh, sentir, il y a un quiz. Oh, dans le zombo, dans le zombo, Neymar, quoi. Na babiga na Paris Saint-Germain. Oh, tu n'as pas boui. Dès que vous pouvez na poste Neymar, azozonga. You. Biso ndeka ba petit na yo ndeto kumisa kwa ancien joueur. Na age nini yo ke beta na Paris Saint-Germain. Mais le bina la presse Neymar. Viens, viens na réseau petit kokoli. Comprends? Vemo no ngabo, yesu ne batasi yo kobeta depuis na niveau ni na poto. Ve, esi mate. Atako to anakini. Jino tika mambona, via qualité akola. Ah bon. Ve. Comprends? Biso to ba petit na. To bité, to tamoli, to tamoli. Asimba. Faut to kuta na pied. Fingo bêtise.
nankutu olobi te obandi ofinga beti tokozonga na biso mpe tozongi na biso asibelaka telefone ya ye te face elingi agene tv wana wana raison yani te est-ce que toyelaki makambo oyo boniko ve totika no makambo wana miniti osani na miniti ovie osani kope nini osala to bulo nini osala nga na miniti oyo nazosala nano eloko te me baproposaki nga mosala moko epai ya J5 Nkanu le mystérieux na Australie alobi na nga papa Jérôme tupropose yo mo mosala moko bena fongoli société na nga na Kinshasa kuna yo bena kosala kuna lokola ancien de l'ordre alobi ça va nazosala bango balivre nga na nani Lazy Ngadi mwana bato mama oluka ngadi na France balobi na papa liwa kobanga te tokolokola mosala yango nazosala bango te bon ve félité ancien joueur combien un ancien joueur tonora bino na 74 79 bon ve kufeli babi wana oya victoire nene tiako ngate et papa wana yo te face nazolo bano ya oh ve nga on se planer ngo finga ye yebe ka banga no te logi babi yani ya tokende tokende akomi nini nango oh boye ko briller fin qu'est-ce que je vais acheter nazoseka kaka bakese ebima kwa neti nini nayebi tozotuna keske se te ozoloba nini netuni nini yango nini za koleka kasi amani nasekaki te tozonganga nini yako tata mokolo na kiti bino lotelemi lozonganga likambo nini eza bongo dio loba ya bongo te faut t'expliquer père loba eza boye comprendre oaza grand joueur ancien yo oyebisa ngai eloko te ngai ndeko na ye nayebi nyonso bon biso toso bapire petit na ye nde toka bapire petit na ye toyeke via ye toye kotala ye ayakala bon oyakala biso toyebaki te toye siko nde naye kotala lelo toye fami biso to na honneur bapeti na mona kala banini me yakomi kofinga biso toana message mwa bien mpo na ye mais toyeli yango vena na équipe so ndiko finga biso bamo banini kotiso ba des autres basala massage yango yani natela bango ka po to ba pire petit na ye nanga na bongiselo mo bolobi wana biso to benga 5 joueurs obi yo famille to ko beta esolo te ve biso na no memele ba mai yo lemso za kite na ba vares te ba ma question ma ekufeli na ngote elo biso to eli awa ezaka kete vi mama ba agence a DV loterie ezo renier nakende Tanzanie na Tanzanie mona ka kobeta basket to ni mais lozo lo biloko te tisiko yo nazo comprendre soki to epa na yo te to expliquer yo ngale sela ka jete ya kunza ngale nazokola nazolengde te nzitu esila ntango nazalaki na ashe na bino bato baza kokimanga na nzela mpo ezalaki soku kaka na lungu ditolo tela soumise moto akokimanga na nzela lelo nazomanke ngai ponzo azoseka ngai mais oza intéressant soki olongoli to olongoli yani yebisa bango ka sauve te père eza yango wana te oyo biso toyeli eza nini ye yo totia yo yoza lokola tosali agence na biso ndenge omonaka eteke bacyber to ezosalasala bato baotindaka bango na bapoto donc yo tongisi koyo ozala kwa responsable biso toza wana tobengi bato boyo obeta développer mpa na biso tosali lokola agence na biso sikoyo ke père esali kutu bien mpe nde tokuti yo donc lokwa boza esali bien lokwa tokuti bino le baomona baresponsable wana biso toke tokongoli bato boya bamiki epesama balar yango wana moyen tovivre ve bien tosouffrir fort ezali bien ndali biso tovandi na siberi wana tovandi tozokotalaka nde bato bazalaki ya kobeta bantu baza kokota na siberi biso tozosala compte tobimi likula bakolo nango ndenge olobi tabeti normal nasuka todi mbongo na biso likambo mabe eza wana ndala ndimi yo ndimi bayepa na yo to bayepa na nga mokolo nzoto bayeli na bona nga mpona moni place na kobandela te yo oza na pari ya foto kokanga bato bafoto mpo otina bato betangeli ancien joueur eya bilo mikie nyonso babongisa yango moninga nde na kati ya cyber wana cyber
Donc bino bofandi wana biso toyebi ndenge nini tokosala mpo makambo ezala bien nasepeli ka même morale vraiment non normal en plus bato baza bato asibaka epoto Vous nana masa nanga HR DJ na pesi nanga voldi bapeso bana posa bake nikili HR na bana poto fort masa nanga na DJ ce soit que États-Unis ya linga moto lokumu pesi nanga voldi tala balaka baka nango mbongo ye mbongo bon ça va ma petit nanga tout ça la boy ngai isa brisque il faut na se préparer na vanda na tuna nanu bakoko oh bino bosonga ata 2 jours après dit des jours ça va ngai na solo rende ko nanga jos toyeba nini tukusala toya lobi bino bosi place déjà oyo bato kuya ça déjà omoni eza cope na biso ata boeza bwamba mikolo mais cope na biso tobongisi tout toaka na posa moni ba age oyo nde tokuta esala kaka bien tele bato bazomona baresponsable bamikolo likolo biso toza wana série bakozoma pas sérieux ça va boya lobi tout sur la boto yoko na ndenge tokusalela makambo tokusalela comme ça buluki ba client toyeba nini tokusala baza déjà baza bana mabe basali déjà makambo na bino tolingaka yo ti tolela de fort ve na biso ozoyeba te idéologie azali na kucha gene na diabo gene yango tobeleke te so toyebi pas un joueur moko au mobwe kofina onezangaka te obligé fufu ya kofina onezangaka te obligé zolo mulayi lokola